balandi ya kongo life télevision de partout bokolanda biso mbote na bino bipai biso bozwami tokobeta masolo ndenge tolobaka masolo ya mboka ebetamaka na bana-mboka lelo tozali bongo na coordonater ya société civile ya république démocratique du congo omwana mboka Christopher Ngoyi, et l'Oumona et Kobeta Massolo et Zali Bongo ya il y a perchoir, il y a Assemblée nationale, quel profil, singeli akamba bureau définitif, ya Assemblée nationale et la République démocratique du Congo. Bon, surola. gouvernema ya mama judit suminwa missio nini ece bakozala mesure ya kozala alattante ya bapopulation o o bazali kozela badefi na euh, basituation oyo oh, bakongole bazali na yango kozela ete babimisa baresultat ba, ece bakozala à la hauteur, il y a battante, il y a population congolaise. D'abord dit était Masolo, tout c'est le et yangoana et bongo tout quoi. Illustrer au moins la actualité, actualité à yambo. Ici bongo était constitutionnel. a bientôt moncouer les le de Misi et de craindre. Alors bientôt Macambo. Oh, il y a ordonnance makambo Il y a Bukangalonso. Oh, il y a Zalaki bongo. Il y a mon ambo ka, ancien premier ministre e, Augustin. matata ponio ezali bongo reporte le 22 juille es ezali bongo mala moto ezali mabe esengelaki ezala le 1j avril awa bareporte yango le 22 juille tokobeta susu masolo dossier ya augustin kabuya epai wapiako akuzaki abimisaki anu joseph cabilacome parin ya fce lisolo ezali wapi ezali bongo wana ezali bongo baaktualité ba oyo ezali bongo na kati ya rpubl démokratiue ikongo ma tokovandela deux tématikes oyo ezali enonse elongo na coordonater christopher ngoi napesi ye botbote mwonambokambote ndeko esengo mingi ya koyamba yo nabandi ete ezali deuxme numero, numero ya kotourne na yo yambo e totournaka vriment na kati ya biro lelo oyo tozali na esika oyo tokosolola na yobongo e boniboni boni, basango ya rpubl demorati du congodabord napesi mbote na balandi nyonso ya congo live télevisio wi oui, basango ya rdc ezali kaka ndenge bino nyonso ozoyoka yango bitumba eza euh, epai elektio maponoma esalemaki oponaki presiden w azala na moto ya mboka azokamba gouverneme eza egestation to télechargemet ndenge bolbaka alors mikakatano euh, ezali nde image ya mboka populatio aza komilelalela o pasi eleki vla voilà, image ya mboka tokobomba eloko moko tetokobomba eloko moko te juste un minute ya kofungola mwa parentese ya mm. bakestio ya populatio esio ya liboso ya populatio Population qui est chef de l'État Aliwapi. Il y a mis bas de les dettes. Il y a n'importe quoi. au République démocratique du Congo a coupé fa pour qu'elle a sauvé a subventionné budget pour macambonais. Mon solde économique on a dix milliards. L'eloio pauvreté. Il y a au sein de la population congolaise. Augustin Kabuya Lobi était Kabila n'est parent. Il y a des rebelles. Il y a affaissé. De l'autre la côté jugement sur dossier. De la Il y a Bukana a les rapportés le 22 juillet.

ezalaki planifie bazwa yango na bapaya to banguna oyo bazomona kongo lokola bilanga kaka esika bakokende bilanga kutu ezala nango po oloni oyo bazozwa ango kaka esika bakokende kotoka nkita okotoka misolo po bango badondwanayngo me bato nyonso bavande na bisika wana o koboma bango koextermine yango nde o baboma na moi ya lelo oyo baboma

oyo biso nde na koninga kosalisa bango na motema malamu ke tofungola eh, nzela bakota oyo bakimi bitumba kuna bayeba kokota po babika nde memela biso mpasi mingi ma komona comunoté international baye basangani na rwanda na congo bitumba eza wana rwanda na bato oyo ya soki f nini wana oyo bozoloba wana

Oh, me bayi peperde balobi ete ya apermeta alternance ndenge nini <laughs> akobatama lisusu asala mabe na mboka <laughs> oyo e ya apesi alternance democratikevil asanza nde pouvoir totiaki molunga yakosakana te akima nde aebikisa eza tekaeekaa pouvir boye akima nde aa me asalango mpe na motema mabe akosakana te yagwana ozomona ameki kokende kodiembela na acor ya guvernement na fcc h esimbi te badebulonee namwana amboka félix atali boye kanda wana nde atindi bangulu na ye bana na ye mananga ba ngulu a aza mwana ya ngulu atndi mpo bango oso na baa bangulu ya, <laughs> <laughs> ba ya kagame Mais, kagame oh. ye moko alobango oh. kagame aloba na kongo ndenge mm. eza mm. wana journaliste azotunaye alobi nome yo bato msusu baza kunanlta bakongole alobi te olobi mabe oyebi te banda motu ya mboka tina se wana bato na nga bazali oul kagame ah. ezoleka na baresou lukooyo okomonango

Opposition ba opposition bakoloba mm. ete pouvoir en place ekoakuser oseh kabila don lancie pouvoirancien regime ekobloke ausi longtemp bango baaeourleai na maneuvre pourquipas acrée mékanisme oyo kopermettre développement ausi longtemp o banoakoselaka reie ya ose kabilaezali kobloe bango ba ko ba. ka kabila ko ntango president félix akoti na pouvoir kongole nyonso ayebiyango biso totelemelayangeoboyaakkoa o toyebi ezaleli na bango e preside na motema naye boboto mawao oh, andimaka salana bango me bango balakisaka baykolakisape ezaleina bango ndengeeoosuyio kaka ntango babandi eloko wana ba, o totelemaka tosalipetiio oyo tosengaka presida atako asangani na bato wana me atia bato oyo bas... Salam bébaya droit de l'homme, salam bébaya crime économique, nakatiaba gouvernement a été assangla bangote. On sera pétition notre yoko pèsai, à tous les gars. Si maintenant yon déte yoko mona, policeuse se séka shona pona bissou population. Ils aïn a promesse donc ils aïn espoir à tamorote, ils aïn ko yoko changer le guantanamo. Il y a tout vraiment la pétition tout singaka va dissoudre assemblée nationale. Bon annim.

ompnren ooodasembl naional totali mpe parleme totali mpe epai tolobi coalito wana ekufa ifo kolongola yango osala petiion esala plus de c s ill sigature baaoao wana nde prsid atalaongoloyosu yaooloo epesa bakabila kanda oyo ememi bango meme ntango toza neleko ya maponomi basenga populaio asanrole te akende aleio te aaende leio te asala nini na place nama asala bitumbadeja biso neleko wana tozalki komituna me ntango azoeisa populaio basanrolete basala nini te parcee emorasi esengi bongo

Oh. lokolo eh, moo na kati lokolo moko libanga eno te bato baza kuna elarmee entretemp susu baobio aelediractio o maloba oyo legobalobi ete bilipar yaloa ma bandeko oyo batangi na fare erib usel baliinerpele te tomoni ndeko moko abimi lokola pomba na kati yavneaihaa otambolaa bmbaaye nanzelawboai

e lelo oyo scordon christopher ngui population congolaise bakosoufrire bani na kati ya koniokwama lelo oto ya dollare ye kogrimpe e, ministre ya ékonomie aza na ye demissionaire mosala bapesaki asali ya, yango te lelo population e kolela stabilite ya monei na biso ya lipasi stabilité ya ékonomie pasi lelo oyo

en tant que acteur en tant que tehiciesoci civil mm. docl tozosala en tant que andaaire noncaya baaffaire parce que boali na kati ya bafaire ui société est une société commerciale na kati ya bffaire bien que létat za actionnaire uniqe mais toza liso naye oonsmabe tokomona

baresultat ya misala oyo badefendi mbongo wana eyba komimonisa nde kopesa esengana katiomoni deja lelo oyolelo oyo amboka lokola france rance azal na nyongo ya mniiird mille milliard zozala na 0epi rance wana bazala na iama te bazala na wetebazalana kamunkoaa munooa ande ozwa bankita ya bamboga mosusu eusa ma ndenge afrika ba ezotoka boye bakangeli bango babituke nyonso ozalli kozwa misolo wana batika aka na kongo nde omoni batie isona bangoosoa kongosoibisoetokangi baauibaaui nabandi ete rdo lelo oyo ta ya gouvernema bakongole balobi ete agisteabuya asali mosala come etant informateur mpona kobimisa premiere ministre Mon salaire formateur est pour discuter sur taille du gouvernement, la quota. Il y a un de récupération, parti politique et un parti Mais tout le monde est premier ministre. Il y a encore un salaire de consultation. Et il y a un président de l'Union sacrée. Tout le monde est vital. Le gouvernement est un peu de taille de la République démocratique du Congo. Mais il y a un gouvernement et de réduction. Il y train de vue et même. reduction ya baministere ezala mwa restrent mm. bondomwani mm. ezali nani akoloba solo nani akozala mpona developpement ya mboka biso toyebi ete gouvernement ezali ex pouvoir executif pouvoir oyo ekosala mosala po mboka etelema population a seretrouve mm. toza na pouvoir legislatif mm. Les parlements sont mon nom. Tout à fait. Nous avons le pouvoir judiciaire. Donc, le pouvoir, nous sommes sengés. Chaque pouvoir, à alaikum, est pleinement. Tout à fait. Assalamu alaikum, est pleinement. Y -de -y -de pouvoir exécutif, ils dérivé dérivé ceux qui est à pouvoir législatif. Tout à fait. Et l'autre, le pouvoir législatif. bapesa konfiance na gouvernemen bapesa konfiance na gouvernemen gouvernemet akoyeba sikoyo premier ministre en tant que formateur en formateur mosala na ye ezali koluka lingomba nini oyo eza na majorité na kati ya parlement parceque esengeli ntano bakotia gouverneme guvernemen wana azala na confiance ya esee lingomba songolo ezali na kati ya parleme oyo koka kopesa confiance na guvernemen oyo bakosala mpo ekoka kosala nde mosala ya nformateur mosala ya formateur ndenge baponi premier ministre wana ye nde akotala sikoyo alobi missio na ngai eza 124poin mpo nasala mosala oyo esengeli nazala na gouvernema ya monene boye esengeli naluka sikoyo bato nini oyo bakoki koya na monene ya gouverneme na bamissio ya chaque ministere bato nini oyo bakoakoakomplire mosala wana natie bango na guverneme eza eloko ya mabe eza nde soki tokomi kozwa ke gouverneme ekomi derive ya parlema cest-àdire batoyo baza na kati ya parlem badéputé wanaango ne ba, bakosanzabakosuma ba, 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 gouverneme mm. eza elooeloko na bango mm. alors mm. séparation a pouvoir eza lisusu teokomona moto aza député

gouvernement azosala mabeto soki baministre songolo bazosala bakakoyiba misolo bayeba kosanctione bango akosala yango teseyango nde ozobebisa demokrasie na biso une minute kaka president nabandi bon, oui. ete lelo oyo tomoni basusu bakomisa baministere lokola bakoma lokola bashef koutumier donc bango ifo bazala kaka na kati ya baministere ilokoa ba ndesengeli si esila

bato ebele bakomi koperdre espoir meme akokanisa ke bazo vivre ujour le jour ayebi teke ndenge nali lelo lobi nakolia te nayebi te soki nakolia te ainsi de suite omona ba baav baav etali baaccida eh, crdiovasculaire mm. ekomi ebele tina nive ya bilenge coordonater ki mm. mpona pershoare ya assembl nationale na ba, to kosukisa wana ngai nakosepela batoyo bazowela perswire wana azwa example ya augustin kabuya ndenge a milongoli na makambo wana paseke lelo oyo baza troa me esika bazowela wana eza kiti moko to mibale soki batie bato mibale bangona bazwa troa moko yo akotikala akosepela te aza motu akosepela te Pa, o, o, kat, o, ata so, kati kat na ngambo ya rebelio te me akosepelateata baluki te me akosepela tebaluka baoyo batete wana kaka ndenge omoni mama judith alobi azwa baatorité morale te banini te bango nyonso wana baza baatorité morale bamilongola na makambo wana baluka bato mosusu mitu mpe batete ya sika batia bakoplace wana

atala kopesa yango na mokili mosusu te nyonso eza na kongw awa yango wana nde ti ndi mokili mobimba bayina biso mpo na nini balikaka bazwa nkita oyo nzambe apesa biso yango wana nazoloba bitumba oyo tozobunda to bango bazobundisa biso bazobundisa nde nzambe moto asalaka plane nayepesi biso nkita oyo toza na yango yango wana kongo ekokwya te parceque ezay bitumba nzambe eza mabongisa nzambe liboso mwana abotama pasi ezalaka tokanga ceinture totikali na derniere phase n totikali na derniere bande ya bahalka pone bamiyibi donc bango nyonso bamitie dej parce que c'est une question de vie ou de mort eza lokola septieme kamba etumba ya suka otikani baumbu libela mboka oyo ekozala susu kongo na ndel oyo o nag soki tolongi bango ezala bagrande puissance oyo baza nsima babimisi mino libanda baozela na manzaka balia batonda kita mboka oyo bangulu na bango bafacilitater na bango bakosalisa bango po bayeba koyiba kotoka na bosolo bokauki kokota kuna bokomona bango bakoyaakonguluma bakoyaa konguluma esengeli tokanga mitemo esengeli totelema wawazalendo arme bangolesi bozonga nsima te botelema president dea république oza mwana mobali munda sala makasi nyonso pe luka makoki nyonso ata kosala alliance mobutu aloba kango

Thank you.